Ça sera un plaisir, quoi. Yeah. Aïe. Nagota na kota la sita ngwe bomina papa edo amani papa. Ngana lingana nga EHP media. Ngana lingana nga EHP media. Ngana Mbote mingi bandeko balandi kumuntu la obitano ya bino bozomi bongo na EHP Media ba ipoto Afrika, Europa, Asia, Oceanica, Amerika oli bakulila mbongo bobeti kolanda bongo EHP na manaka mabino ya kumuntu la oye kundula kabino bongo bokoko pe mabombano ma kuntala biso tope culture ya biso na zaini na sa itope kiesi ya kobele mbongo biboso ya bino pamba te mokolo mwalelo na yambeli bino moko otobenga kai bongo kumu ebengo mandola kasi ye moko lusuka ko mitondolo pamba tena ningi tuluba kaite mozaza na miso bakola sakaite mvule za iko ya ye moko otolobena likolo ah manoka tope nini tikaite ye moko amitondolo amibimisa po ete boye balisusu soki azali nani pe mosala na ye nini kasi boye baita azali pe moko mokambi ya groupe arumba ya endendeli losako papa kumu ebengo mandola ngomba bamataka yango na lumbango te poso komati ngomba na lumbango okomate na songe na yango te poye ba ba moni ombala ya mbulisusu o internet bani ba yebayo o mitondolo o mibimisa pote ba yebayo soki ozali penda nani kombo pe misalama ngai komona ngai ebengo mandola philippe na biso na basengele soko wika kombo ya ebengo lobake azali moko na baye oyo badai na kati ya bokumu ngai musala onga naza kusala sika na mukili ezali nini ezali kotombola culture ya mboka na biso ya Afrika to ya Congo to ya basengele alo ngai nadali moko na baye awa na ville ya Kinshasa oyo azali na bale bale na kombo ya Arumba ya Ndendeli oyo dali parmi ba bale oyo eza kosa la fierté ya Kinshasa ya Afrique mpe ya mboka na biso ya Kinshasa Leopoldville pe na bande ko basusu ya solo boti ko kapenza azali moko penza mukambi ya groupe Arumba ya kosa lokumu ya Congo ya Afrique angele pe ya mukili mobimba tolo bapamba te azali bongo na niveau international kasi lelo penza elongo na papa mandola ibengo tokosola mingi penza lo lenge nini bande ko ya basengele bakopesa ka bokumu bokonzi ekoleka kaboni kasi akolimbula biso te basengele bazomi bongo na etuka nini to pe province nini na secteur nini po ete bande ko ye banano basengele bazali nani banani bapesa kambote lo lenge nini ebongo na sima tukokota pona kokundula boni boni bakopesa ka bongo bokumu epai ya basengele malobomboka Nabiso basengele todali na 4 groupements oyedali mbelo mpenge ngongo bokote todali lelo oyo na province lokwa bakaboli biteni na biteni ya ba province todana kati ya province ya Mai Ndombe na lac Leopold na kote ya Inongo na mutuna oyo yotuni po na ndenge nini oyo biso basengele to pesa ka bonkumu mwambote la bino pe nanu po batuela pe mbote bongo kitina bonkumu e pa na biso mbote ba pesa ka yango losako donc mbote ya lokumu e pa na biso to dali na 9 famille mabota libwa oyo babimaka na bonkumu na bo chef kutimie soki ozwaki kata libota wanate kata mabota wanate osengeli ata na mukete mpote oko ma chef kutimie du epa na biso na basengele bokonzi ya bo chef kutimie bazwaka ngo ndenge nito intronisation ya bo chef kutimie ezalaka ndenge nini tango oyo yo ongoko ma chef kutimie esengeli yambo bakoko oyo bakufa babimela yo babandi koyebisa na te ozali na mpembe ya bokonzi na ntango wana yo bandi kosala mwa bamiracle obandi kosala mwa bamakamwisi vis-à-vis na bato baza komona tanto vandi boye tobi ndenge tovandi awa bokomona ngulu kouta na zamba nsombo
ekoya tea na kati na mboka bokuboma yango ubia bino basi bokamata misakwa na bino banini bokende na mai bokukanga bambisi mboka mobimbaleba kulia mbisi obani ba miracle ndenge wana babali komona kete mutoyo azana pembe ya bokonji bongo poki oko ma chef kutimie badalaka na mukonji oyo adalaka yambo ye mukonji wana akukamata bakandature na bino nyoso tu oyo bape komo mukonji yango kombo babenga kai kaka nkumu kaka topena te nkumu lokoe pana biso na mboka oyo dali konji babenga kai nkwembelo nkwembelo anande dali na kati ya etando na biso yende moto adali bo chef ya yambo na dikolo pe na ba chef mususu o badana sese wana na bamboka ba village bazamba banini ye babenga kai nkwembelo donc ye moto adali likonji o ya pesaka bokonji boko kamata ba candidature na bino boke ko pesa popo pesa candidature na bino ba yambayo ke oko ma chef kutimie badana biloko bisengeli o ba pesaka ndoki biloko na bo chef banini bo pesi na chef kutimie o wana o adali yambo nasi mwalwa ni mondoki mwa mungwa makasu bolangeti bolangiti mungwa mondoki mwa ndamu na envelope mosolo bongo ya ndimi ba candidature na bino mutotia mwa mbope moke papa ebengo pwete oza la candidat esengeli ka oza na klawa na oza ba ponami pona ko yingela ba kumu to oza moto nyoso oza na mboka wiko yako tia bongo lokasa na bokonji ya mabele ndenge nzamba tika yango edate po ote na the minister na kwa minister ba député edali ndenge wanate yango no monike buta nzamba tika mukili oyo na mabele atika bankumu ba chef kutimie wana loko epa na biso soko zwi bon pembe te na kati na libota wana nef wana dalite okomeka meme ko yingela kutute po soko meki na tongo na pokwa oke na simichero kufi alo yako yamba bakandature pe wana na ndenge ya mystique ya kweba kewi ya solo oya zana pembe na bokonji oya zana pembe na bokonji oya zana pembe na bokonji simana yango akopesa bino ndingisa bokota na bazamba njinga njinga na bamboka bosali na bisiko abenga ngo epeti bosali mwa ndako pona okia mwa mbula mwa ba makama mke mke mo pepe bani tout ça ba bana ko beta ka balongombi tongo pokwa bada ko invoquer bakoko webisa na yotali kama butali kama boy loba boy loba boy loba boy alors soke ko kisi mikolo di bois yemo konjwa dalili boso ada komona puissance ya moto na moto ke a oyo nde moto asengeli mbalopo adala na bokunji nde na sima yango nde abengi yo moto dali na pembe na bokunja koleka bandiko yonso tu na puissance na nguya wana abibo tala bakoko babimeli ngai bamonike yonde moto yo kozala okokende bokunji lokwe pa na biso na mboka na mbambelo mokunja liboso adana mboka ntane mbelo me e bandeli po banda ifo okene na mboko wa bengi mpole mpole ezali ndenge nini pendi mbola na pole ezali nini banda bakoko kuna epai ba grand maître nyonso tu o ba mwana ka monde mobimba o dana sena mai sena likolo etage ni banini ne mboka yango wana akutinda okula bokende kuna na mboka wana bongo okende komi proclamer ke yonde mutoye bokunji awa alors nasima kokene nayo kokene na mboka wana pwe dans la distance à peu près 100 ou 200 km okokende zamba na libota na yo na bato basengeli po ba encadrer yo butu moi soki ezaki pembe na ona bokonjite okokoma na mboka wana te obungi tango soki ezaki tango na ote ke oyingela lokwa bokonzi okitana wana olimwe topo bungi soki ezalaki osada wana ndenge ya moyibi olimwe bakomona susu te obungi libela me soko ezalaki pembe na bokonzi na solo soki okoma chef kutimie te okomi na mboka wana obe na butu ta bokoma na butu wana na tongo bato na yo okendeki yo na bango o bazali koankadre yo na tongo wana bakobeta mondoki bato na mboka ya mpole bayoki mondoki abeche paapi tango tongo ekotalana bato na mboka bakokende koluka esika nini oyo mondoki ebetaki
bongo na tango wana bango batu ya mboka wana bakuya bino ifo bimilengela na ba machete na ba banjete ba biloko nsui bunde nyoso tu aloro tango bango bakoma bakotuna bino bobeti mundo kia boyoko sala eloko nini yoko tuna ndengo watepamba te moto tu ye na yawa yene mutakwebisa na bino bongo ye mukonji wana chef kukimia wana mfumu alobi ndenge ngana yawa boki mundoki wana beti safendane mutu na ye pona dhala chef kutimie awa edha ndenge wana bongo nde bitumba ibandi na ba makonga na ba mbeli na ba njete pona puissance abokoko kote pana yo mutu mwa kuzoka daite so mwe mutu auzoka ube mutakufi banini lobake wadhana pembe na bukonjite bubundi bubundi babundi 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 esi nye nyeo nye baibo sasa tundimi bukonji na yo na tango wana ye chef kutimie o ya komi na kati na esika wana adhalipe na gouvernement na ye adhana bampeti adhana batu ndenge na ndenge haibon sava kapita na mboka yoyaka haibon sika ngai na komi awa yambo basala epeti epeti wane dhali esika oyo ndako ye haiko koma po asamu ndako anatandake bakoko bakoebisa na ye esika oyo ye akucha ipana na ye epana biso ipane dhali nini edhali esika oyo chef kutimie avanda lukwa bulo bakabongo royaume royaume voilà impérial donc avandi wana mwa mikolo kotanga soki ba monike ya solo balukeli place na ye bakoko babise nota place kokuvanda place songolo bongo na sima abengi kapita ya mboka biyaka tala ngana kendo kuvanda na ipana na ngai esika boyi bongo nde bato na mboka bakoya babandi kosala misala misala bakosala liboso basala liboso ndako na ye chef kutimie mfumu bakosala pe ndako ya basi na ye pembeni pembeni pe pana biso chef kutimie adaka na mwasi moko te akoza na basi boni akoza na basi ndenge moko alingi mpona yokete babi bino kuna basengele bolula kobe basi na lisala soki mokonza luli mwasi akolongolobe lisala na ye ekoti atie na moto abete wana mwasi na ye chef kutimie epana biso sokwa alingi mwasi wana akamata mwe elengo boye abwake liye tango abwake liye bato na ye baye bien ke alingi mwasi wana pa bala ye ebongo soki mwasi wana boya koboya te akoboya ndenge nini yokoboya mokonji edate lukola awa ote copine copain te kuna edhali bokoko po tango oyo chef kutimia andimi mwasi wana bato oso tu pe na mboka bandimi pe mwasi wana baokamate baotia na disposition ya chef kutimia pa bala ye ya solo tokokoba bandeko balandi mpona totia mwa mai moke na vino tolanda nanu mwa libi na moko to pe loyembo moko ya basengele ebongo tokozonga yenga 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 nayo kende nzene mba ebenge na didia mba muntuka lere kiwa paka mba munkungu bimbole maso mabenge mwano no nkanyo kikenga mungunga o voyage o le gra livre o timonde o mbwa mungkama na motano itepe bwana voyage mio yo kapere ponsio yange ateke bienge na mukosa e PDG Anise Babama Mwano no nkanyo kikenga mungunga o voyage o le gra livre o timonde o mbwa mungkama na motano itepe bwana voyage mio yo kapere ponsi yangyo ateke bienge na mukosa e Ozi Mosindia Ula Koko Waya Bakube iyangi ale losina Bakube iyangi ale mokie Kanima mokoleo Laba manko Sokrate nantande mbelo Bakube iyangi ale losina Bakube iyangi ale mokie Kanima mokoleo Des traces Colonel Yamba Yangyo atekele na mokosa Kutende kikaro Ino ilanga baforme No yiwa depite bokona Nza bolenge mokensumbo Eno mena eba mitano miotolo Yangyo atekele na mokosa Colonel Nzeba No yiwa Eme mungu Nja Kristi bangu nkana Eno
Bino Makani Ebengo Teo Osala Boku Bobe Yetitia Wanga Sose ya Kokala La Dia La Dia La Dia Bako Yeba Yangyo Ateke Bienge Namukosa Fosele Kisa René Ugen Ilanga Osala Boku Bobe Yetitia Wanga Sose ya Kokala La Dia Il est mort, Ilanga. Nadine Changu. Wingeta lobadi. Olobadi mosodi. Ama unza alutu mwenge. Prince Lomono. Wingeta lobadi. Olobadi mosodi. Ama unza alutu mwenge. Bien donné, moi toté. Le condam Kengo, le sel lobilo, moto, adiabi kinda bisato, adiabose, adiabo nyango, nape kinda enza, mukane kere ubelo solo iwa, bangoko kanisa unde na iloke, bangoko kanisa unde na lotolo. Bangoko kanisa unde na ininga Bangoko kanisa unankuwa bambale Ojebelo na Canada Iyangyo atekelele na mokosa Ojende kikao Ulunga Nyanga Coordonateur Pia Michel Iyangyo atekelele na mokosa Ojende kikao Inspecteur Mpamposa Maître Placide Mbongo Nade sabato bale mikele du Presence yebo Mongo banga Basangu Bambuka beduka duka Alebo sebeti Jenny Bolondo Paola de Souza Sempo Zose Mbongo Maître Carnivore Bombo Mbele Nadia ba danser Maître Carnivore Ye azali herbivote azali carnivore ali akane misuni ya nyama Shabani Mongo Kosilo peke mko kimina wananga bakunda tabayimina Manoke bonge ya bakoni Pasteur Omo Ye moko le grand maître ipoka Asala musala Ndongeme Mokoma Mokoma Odo Bokabela, le grand artiste, la fierté de Maïndombe. Mopo mana boko tombadi sango. Na boko tombadi sango. Aba ma yombe mande mundunga. Mbonza mpalo, osiko na wonyama matongo. Opibo diema, yakae, yakaka wongo. Opibo diema. Na ya Mondale, Mosinga, you be a Missanga Bian, Mondale, Mondikona Malobo, Akunya Yelo Kenolomo Yedio, Honorable Utamoko, Sipe, Sosambami Boto Mukabia, Mojinga, Ojin, Wandeke Mukabia, Munyango, Batene, Ebale Balea. Banco so madangenge mako mwemu mpogo ndane na beke bisabisa ibangele bonyongo oh ibangeli mosinga ile kongalo kosa bababita lo meta lo keke lo kose yakamosinga inke
kekele dimo bangye manunje mayu yama manunje mayu yama mishenge biangye tabake bana lo bango honorable tabake bana pesa no ba omute diaka honorable ndalo ndalo bo uta honorable o Bole na dépenser ça na kana déplacer mes milombe mes équipe le monde ao lo yaka ko di ko yine fanga e tonge se o ehe o bamba le batia lo koto lo fanga o banka ka bale mbongo modio e ngule yanga lo koka yo mpenga manga ka mangwe ka tembe duele lo mungonga o uta honorable o ehe yao Deza, banda maison à l'étage. Obèse, l'obèse, ma coca moi. Didi, di garage bengo. Mon pas au pélé. Tomba, et l'onda, oh, eh, ya. Tomba, mingami, les mêmes côtés, les miens, les routumba, dit qu'il y a un goma lela. Naedo, mon anga, et polibombata, naedo. Sierge, moi, souka, ya, ka bien. Adidos, Ite Didé, Elvis Lokonda, Fabrice, Kulpa et Moboma, aussi la voix bonne qu'elle est même, mais Mingada me dit qu'il est roi. Naboko Tabambani Sangwe Puka, Lombe Ugan Sacha Gantele Wanyongo. Koko ma pita o Nkuga wo la kumbasi ya matongo ye monyenge ye Matono mingi bandeko balani na kanise te loembo wana esepelisi bino banso bana laki mai ndombe ba sengele nyoso pe bana nyoso Afrika ngele pe ba ikongo botiko kapenza loembo kitoko ya bandeko biso ba sengele bongo ezaki pona kotia mwa mai moke na vino tozonge suse bongo epa ya papa ebengo mandola moko pe ya nkumu ba sengele papa ebengo siko tokomi na mama na likamona biso tango siko bokoma kana tango ete bo latisa yebo nkumu bokonzi ekoleka kaboni biloko ni bokupakola kae bokupesa kae nini pote bayimboka bayibalandia EHP media basosolo ya solo pona biso mokonzi mfumu ya basengele alataka bilamba ya njombe njombe wana safeke balobi nini njombe ezali dra to bolangiti ya mokobo ya motane ya rouge langi ya ngola pe eteni ya elamba ya pembe wana banda e bandeli na biso na bokoko ndenge ba mona ke elateli na biso couleur wana esenge po na chef coutumier bakokamata koti ya ye ya sala akolata na moto bakopakela ye ngola bakopakela ye ngola ya pembe bipa nyoso tunjoto mubimba tolo na ye ekodala polele akolata chemise likolote nini te akokamata ba mayaka bokoko abakisi bakembelie miso na ye batye ba decoration ya rouge ya ngola ya nini ya pembe ndenge chef kutimie ndenge alataka ebo ngona maboko na yetu muna kasimba kamwa monsasa mokubenga ka wale zanga kate na loboko na ye soki na loboko oyo adana musasate adali na mukila ya nyamate adali na mbeli ya bokoko o babenga ka likwangola o itenga maboyi yende elembo ya chef kutimie yango anapenda maboko na ye akolata ba ebanga ebanga edali ba cuivre kala akolata yango na maboko to awa na kingo tango daikala akolata ebanga ya munene na kingo pe mino ya koi
mino ya koyi alati yango na kingo na ye wana nde elateli ya bakon ya bankumu pe na moto na ye ifo ekotyo alata kawana yo mutu musoko kolata yango te ekozala soit na poso ya nyama ya koyi soit na elamba moko oyo esengeli ke ye atya na moto na ye me ifo elamba ya rouge ya ngola ebongo mpo ya kokende mpenza mwa malembe ya kosukisa mwana ya liboso oyo nkumu akobotaka kombo na ye ezalaka nani mpe mwasi ya nkumu ya liboso kombo na ye ezalaka nani bon ebongaki to bana nao na liboso na likambo ndenge nini basali kointronize chef iyo wana elimboela biso yango mpo bapesa ye mpenza nano bokonzi ebongo tokozonga na mituna wana ok mpo bainvestir ye na sombolo oyo ye angar nde babenga wana français sombolo na ye wana ba grand prêtre ba ko investir na ye na biloko mibale nini na nini po ete bayimbo oyo tibalani ba ko investir na mpese mpese wana ezali bomwasi ya mwasi sexe ya mwasi ndenge tolobaka soke ezali nde oyo ya mobali bakokamata yango basali yango toloba kaka kisi ya puissance wana na liboso na esika ya bana ovandaka wana okata makambo esika sombolo ne ezali baye batye yango wana basexe wana bakozwa yango bakokata bilenge basi mikolo bamama to mpe bato yango bakozwaka basexe wana bakozalaka obe na bomoi to mpe bakokufa po ete ezali makambo bokoko toneyi ete totonolo po ete toyeba bongo mpenza culture ya biso toyebaka bien ke mystère ezali ezali likambo moko mystère te limbola mpenzake bokoko ezali to mpe bondoki po ete oyo ezali bongo ehp media tokolobaka na bosolo mpo kumutula tondoloko toloba polele mpona polele polele mpo mundelesa balobi ke magi bayoka soni te balobi yango polele mai so biso tobi kisi ubie tobi bondoki tobi eloko mabe or ke nyonso to ezalaka eloko moko na mundele abengi magi ma na biso tobengi bondoki ube bokoko mpo soki okomi na ntango wana eza likambo oyo okomona na miso boye te okomona ango boye te bakosala ngo na ndenge ya oyo ya mystique ya molimo ndenge nzambe lelo aza na saint esprit ete saint esprit wana tomonaka ango boye no okosentir puissance moko bobi mopepe o makasi puiske eloko kwa mopepe basimbaka yango te eza eloko moko mpe mysterieux alors bakopesa ye mpese na soke bainvestir na pouvoir wana bonzoto ya mobali mpe ya mwasi alors batye yango likumba wana batye liboso esika ye avandaka na tron na ye na sombolo wana na ngare na ye mpo makambo nyonso ekoya na kati na mboka ezala eza koya na se na mabele eya na katikati eza na likolo eza na mopepe eza na moto ye ifo amona yesu amoni te mpo aza na tout un gouvernement na ye premier ministre azali ministre ya finance azali ministre ya défense azali banini azali bazalaka mpe na bankombo na bango te okomwaa bankombo napesa exemple okola moto abenga mpeti mpeti aza nani bon mpeti wana aza kokola premier ministre mpeti aza kokola premier ministre nde babengi bongo mpeti bakoko bazalaki mpenza na gouvernement na bango mobimaka mpo mwa boye kozwanga mpe ya piele tokozonga na tambala mosusu mwa moke moke potosa gouvernement yango moto na moto na kombo na ye wana tokozwa yango na mbala nsima kobela biso na mwa plasi wana bakointroduire bon alors ntango bakointroduire ndenge wana mpo ye azali na gouvernement na ye aza na royaume na ye mpo azali wana soki ye nkumu amoni likambo eza koya na mboka te to na mokili te bato na ye bakomona mpo aza meme na banganga oyo baza kolanda makambo ezoleka na mboka soki bamoni likambo aye pa chef nkumu ngai namoni mfumutula akende okamata kisi mpo ke azwaka akangaka bambisi na isakwa na ye kisi wana kamati aye na bangungi bangungi oyo abanda koswaka bato abenda bato makila mpo makila wana yasa mpo na kisi nao tozwa eza ndenge wana lokola tobamba maladi mosusu eyaka na mboka bamipepe mosusu ya mabe eza bato mosusu bakei kozwa yango mpo na kozwa bomengo na bango akozwa bomengo na ye mpo de façon ke asa bakisi na ye
bato soit baza ko bela baza ko kufa soit ba bandindi batondi soit ba ngungi ba ko benda ba makila soit ba babiloko mususu mabe mabe alo ya ko profiter na to ba te malade nyo se ko le kakana mboka to pe mo pepenyo se le ko ezayi na ntina na ngo to pe li kamomo ezayi ko loba mo pepenyo surtout e le kakana mboka chef kutimie so ezali ya nzambe akoyeba so ko ezali ya moto akio kamata biloko no pe baby sa bato na ye oye ada ko konja il faut ayeba po okomona ta mususu boye ale bato bazaka kuzoka ka bapota ube apote maka bato ube maka bato ye chef akoyeba ke moto auto kamata bakisi na ye po de façon que ya profiter na likambo oyo chef akobenga kapita ya mboka kapita mboka yaka na butu na pokwa belela lobake moto oyo akeo kamata bakisi na ye po na kusaba misakwa na dwaka to swata mitamo na dwaka banyama toyebi deja akene kuzongisa bakisi wa akene kuzongisa bakisi wa na papa mandu ato kene male male na ngonga papa tete bete super malonga yumisa kafute mwa mokolomoko qe siri pe bakomba kapenza zamba mokolomoko te pe to kene binana mwa suka siko tamba ko pesa ka nkumu mwa bokonzi wana nteke wana ko leka kaboni feti wana ile kaboni bo ezali makamo sana maka na mulili bo okomona bankumu to nkumu ya mboka na gouvernement na ye odoka kaba ngomo eza kobeta bambonde za kobeta bonya akune pa chef kuna fete dali or ke da fete te baza ko intoniser ye baza ko benga ba bilima ba benga ba koko ba kende ki o ba kenda baza benga ba milimo nyonso tu baza ko benga tango ba kosala intonisation wana yo mwana ya muke o dana 16 ans banani place no komate yo pesho ko dali na miso mina ite okoko ma place wana te ba ko intoniser ye chef wana ba ko pesa e pouvoir nyonso tu balobi ndenge yo komi mukunji eza la moi eza la butu ifo mwana pena tango ata muso ba ko pesa lembo swati di konga ba pesa na ye ifo pesa lembo moko boy oyo ye tango nyonso tu ada ko ye ba nyonso tu eza ko le kakati na mboka voilà ndenge oyo ba sangue ko intoniser ko pesa pouvoir na nkumu ya mboka ebongo ni mutuna ya mwasuka yango kumu ya mboka pe asambelaka soki kumu ya mboka asambelaka ebongo kumu ya mboka azalaka na ndoke wiko lia moto tope ya wiko mona malobo mboka yo nkumu na mboka edaite lokolo te president republique o député o ministre te nkumu na mboka yambo adamu bateli na mboka soki pe amoni ke likambo ne dali ya mabe oye sengelite soko lia obe kuboma ya kuboma yo akoboma yo po okomona tango musubi tumba ekote libino na mboka nkumu akobengisa ba grand prêtre nyonso tu boya awa likambo eza ndenge nini baibone tumba oyo lokwa ba rebel babike ba okota na mboka biso bakota te basai ba seremoni basa ba seremoni te si babengi babidima bani tusa banani te soko si lia imo banda lelo yo motalia obe likemba te wa kulia likemba etali moko yoso me kulia likemba okoti zamba barebele abomiyo barebe pe adana zamba po akome sika bino bodali bakomate bakangi baona nzela nyonso twa mulili voilà un peu ndenge pouvoir bokoko edali papa ebengo tro balero bokoko ezali bongo bondoki to pe ezali kaka culture to pe ezali bongo nzelo singi to landa to pe singi to bongisa lisusu boni ba koba na bokoko tope basala boni na lingite lite ya oyo tepai na yo baloba boni bokoko ezali kindoki tope bokoko ezali bongo nkita oyo etikali esengeli kolanda tope boni yambo ezali nzambe ye nzambe mutasali mutasali bokoko eza nzambe bokoko eza nzambe po omoni bato na biso bakoko na biso bayebaki nzambe koleka bino basengela bobengaka nzambe nani babengaka nzambe wangi olivete basengele pe bayebaki nzambe bayebi nzambe avamba mindele baya avant bible ya bayebaki nzambe très bien chef kutimie akosenga na nzambe akosenga na bilima akosenga pe na bakoko bakende tolo baye na mokuse te bokoko ezali bondoki te ezali nzambe bokoko ezali culture po mboka na mboka ekolo na ekolo me baomba mindele nzambe atika pe makambo ebele pe epai na bango ezali bondoki te
Ezali bonzambi. Ya solo bande ko balandi na ibete risoda bisa yiki toko kasi supu amalonga yumisa ka fufute mwa moke un fufu esili. To pesi matondo mingi na emoko nde ko dersi. Wa simbi biso na bililingi to benga ga filma matanga Jésus. Dersi e pe to sali bongo na papa e bengo to pesa na suka. Papa e bengo bande ko zeko landa na be mikili ya mputo biska nyoso so zai na mwa mbote ya ko pesa bande ko pe olobi biso lilo banawo ya suka na mono kwa mboka po bayi bate ya solo ozali mosengele po to weza lokola kasa ya bateke bati yango kwanga ya bangala tulingi kwanga ya bateke na kasa ya bateke yebisa biso na mwa mono kwa mboka alikamwe utina motema pona bato mpoto bakolanda o ebongo pe okobi ko pesa mwa mbote naona bandeko yo yebaina bango na mikili ya mpoto malo mboka bon na bandeko yambo oyo bazali na ba mikili na poto na États-Unis na France na Belgique na Londres banini eloko aliboso ngai en tant que ndeko na bino en tant que mosengele na tindeli bino année 2017 mbote pe na sengi na bino bisika bodai puisque yambo il faut bana na bino to bino moko boye ba culture ya mboka lokwa bozo la nangai boyoki ndenge nini obiso ba sengele na mwa eteni muke oyo na za kolimbola bino. Culture est très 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 important, très très important. Ato changer nationalité, yeba mboka na yo, outaki na Congo, mais yeba outaki na ekolo nini. Ato changer nationalité, kaso changer makilate. O changer makilate, culture n'a pas quoi changer te. Alors, na bino bandeko bola ningai, boda bi pa inyon surtout, ndenge na lobia wa 2017, eda la nabiso ke bino bato boda likuna. Bobeng sa pe biso to ya ka soit na ba festival po bomo na pe ba makamo botika wa ta musubana abino ba to pe mo échange culturel to sur mo échange culturel edala ya moto ke na mbote papa mando na nyimo loko mo pe na mono kwa mboka po ba te ya solo zali mo mo sengele po na kosepesa ba mbelo nyoso ba kota lo ba sengele nyoso ba ngongo ba to nyoso o ba zebongo na clan abino ya tane ngongo tane penge tano kote tano mbelo na mo loko mo na mono kwa mboka sa ba mi nde mo sengele à 1000%. Na botwe ti boto nzaye na botwe ane Kinshasa. Na botwe ane Kinshasa. Mais na ki wembu de façon que na ba culture so e ba sengel. Mi muto te pia. Ti lambi nzaye. Ti boto pe nzaye. Mais vraiment ti anyo bamba ba ba la Kinshasa. Ti anyo bamba ba sengel ba le homme ki min kine. Culture et so, elle est tellement très riche. Il faut que soit quoi tout yemben tondo oyeba muyamonza oyeba pen tepia bana bayeba muyamonza. Voilà pour vous dire que nadadi véritable mosengele. Ya solo. Les gars mosengele papa et bengo mandola moi mbote na bandeko misato mina e oko tanga bakombo na mona France na Londres na Suisse États-Unis oyeba bongo penza to kabwana. Bon na pesi mbote mingi na mwana na ngai bijou ada na Londres na mobile na impaki bijou nani limbola mandola bijou bengo nani po bijou mandola na pesi mbote mingi na ndeko pe moninga na ngai bao badali na France na pesi mbote na ba beau-frère na ngai badana France ba bole moi o badana France na pesi mbote na mwana na ngai adan États-Unis Dongungu Kadi na pesi mbote na basengele nyonso tu oyo bapalangana na molongo mubimba na pesi bangombote po ya Kisasa na bosanite bo soutenir ngai bo soutenir bale na ngai po de façon que culture na biso basengele e ba ndenge ya baluba ndenge ya bamongo ndenge ya bande kumususu pe eloko na ko loba boyi to dana ndeko oyo aosa emission to osa na ye mfumutula. Alors, bon mon soutenir, akende na mako, soit na mboki ande ane, akia boko bole anangwa, culture so a sengele. Tamo la daka kale ye, bon mon pa ba mako ki mako ki sama, de façon que ako kanke an tcha tcha bo sabo onde très très bien. Ako an mama ale ka teko onza, de façon que ba, comment est-ce que culture so onza et de très très bien. Akia me ben te vio na batoa so balo onza. Voilà un peu message saminao. Ya solo pona ku kabwana papa e bengo mandola to kopesa lo sako pe ko ya nola biso e bongo to ku kabwana e. Lo sako papa e bengo mandola. Ah.
na kolimbola yango na lingala po mutonso ayoka olobi yango na lokota ya mboka soki ezali ebongo limbola yango pe na lingala pe se pesa bando nyonso bakotala lo sako ebengo mandola nkumu ah na kun kuzanga iloko na kolimbola opona moni yango elekeli nga munene limbola kaka tala lingala njoku alukaki bomengo ya njinji amemi njinji bakende kopepa bakoma esika na kopepa njoku aboye kopepa bika njinji asala mbise kufi bakabola ye njoku abikaka yakabola mbise amike aza kopesaka na njinji ya minene yakamataka lotungu akotelie na kati na zolo asadie makele te njoku ayi kukufa eniko babo na mokili komona te po ozali munene ozali makasi alo bato baza na se baza pamba ozomonela bango me mokolo ezali oyo yo komona ke njinji dutungu abomi njoku ayeyeyeya ya solo bandeko balandi na kanisa ete mpenza wana ezali bongo bwanya bokoko sagesse ya bana afrika mingi mpenza bandeko na biso ya basengele na kanisa ete natondi botondi mingi na papa edo outi kolanda biso okiki obongo culture na biso tokobungisa yango te pamba te soki oboyi bokoko ozali na koko nde omoni koko so na nko bakokola okolokolo epai ya koko pamba te soki obosani culture na yo ozali kozwa moto abungi identité na ye esika outaki oyebi te bongo esika okokende okokoma mpo okoyeba kaka te esengi na toyebaka mpenza bongo bindelo oyo toutaki mpe oyo tozali kokende na kanisa ete manakama esepelisi bongo papa edo esepelisi mama na biso gh azali kotala biso mpe esepelisi mama bete azali kotala biso nabosani te madame madame Ariette Ntumbu azali kotala biso nabosani te kuna ndeko Françoise Ebengo azali kolanda biso mama Giles Ebengo azali kolanda biso kuna nabosani mpe te mama Malu Nzako Lolango Malu Nzako Lolango na Bruxelles azali kotala biso Yannick Ntula azali kolanda biso mpe kuna na Panama topepi ombote Yannick Ntula azali kotala biso na bino banso bana Laki Mai Ndombe bana Basengele bana Leopoldville obo kotala biso tobosani te kopesa bino mbote mbote mingi mpenza na ye moko Dercy oyo afilma matanga Jésus asungaki biso na bililingi mpe na cordo na biso Ekibumba mpe na réalisateur na biso kuna frère Jean-Marie Lukelo oyo asungaki biso na bililingi kitoko bobenge kumutula na nzela ya singa na bino na lokole ya mondele olibungu tulu ntukumwambe na moko libungu tulu jomi na libwa nkama libwa na ntukumwambe na moko to pe otie bongo koda mboka ya Willy Musheni 81 00 19 921 koda mboka ya Willy Musheni 81 00 19 921 okozwa ngai moko nkumutula mpona kolimbola bino to pe papa na biso ebengo mandola tokokomisa bino mpo ete bosolana ye lolenge elongo bani sika ete kimia esengo mabotama bino nde tomonana bino na manaka mosusu oyo ezali koya yenga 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 saranga plaisir kwa kotala sitangwe bominga papa edo amani papa ngai nalingaka na nga ehp media ngai nalingaka na nga ehp media ngai